Mais un on se demande en fait situation, bon, soit relation ya Fally na Kofi actuellement. Oza na idée soki est-ce que basololaka, est-ce que actuellement eza un peu ndeni côté wana? Bandela no question tuni. Relation ni baza nango actuellement? Sikoyo olingi oyoka réponse na nga? Oui, oza invité na biso, normalement photo. Na rejetant, azalaka nde humble, azalaka nde humble, mpo balobaka mikitisa, Nzambe atombola. Moko alobi bongo ndenge nini vie Mopao, biso tokipa bakombone te, ye ya Mopao bosa mboka banini, tout ça nde toyoki. Hey, ya Wera grand formateur, azokipe banini, tout ça là. Toyoki sikoyo, nga na motu na nga nakanisi eza qualification, mais tocomprendre ke eza nango surnom. Tocomprendre eza nango surnom. Bato nde bamona on dirait ke nga nalongwe epa na biso, nayeka mpona ya olobela Fally. Omoni, nga na misu na nga Fally nde namonaka Basuzuki, Bajordan Kusa, Bamodogo ya Barambwa, Bamboshi Lipasa, ba CNL, Baapocalypse, Bajunior Ambrui. Namonaka ebongo nde omonaka babengaka colonel Jagger, naza na ye colonel te. Ndenge oyokaka babengaka général Defao, naza na ye général Defao te. Toyoka yango balobaka kambaka mozu na kingo ebende, me kingo no ya nango mpe ebende te. So otyango gilette ezoki ere azorépondre journaliste, atuni journaliste: na choquer bato to nasala semblant? Journaliste alobeli ye choquer bato. Ngai na omona nzela asalini mpe kaka semblant, baza agité na basuccès na bango bazosala. Mpo omoni motu so oza na succès ko bazalaka agité te. Mpo omoni bato neti bajezi bazala na succès na bango, bazalaka agité. Poso yo motu oza na succès, ozokoma agité, seke oyebi yo moko ke succès yango eza na limite moko. Oyebi quand même ya Quartier Latin akima na poto te? Oyo akima te? Oyo akima te na poto. Azoya te, oyo akima te. Oyo akima te na poto. Azoya te. Considéraki, namonaki mpenza aza mwa mobali ya solo. Déjà ye avant banda carrière na ye, ayaka mpena na orchestre na ye Wenge Musica Maison Mère, adéposa lettre ya démission. Soki apena ye mwa répondre bo nani yango akoki mpenza kosala rumba sans kotia tchatcho na kati? Héritier moto aloba wana aza nano na Maison Mère. Ye eza te ke o donc namonaki ndenge azalaka na Maison Mère na ndenge aza lelo na orchestre na ye, azalaka ndenge azalaka, changeaka te. Donc nga mpe na ngai vraiment ye c'est quelqu'un vraiment aza, c'est un vrai, apena vrai. Mais nanu mpe te nalekana nayoka ye na TV aolobaki aza vrai, mais bato misusu baza balekana na TV, omona mpe azolobaki nga na vrai, mais so olandeli ye bien, omona apena vrai te. Fiston Koloke alingaki ti ya kofinir yo, akodétruire yo. Toyoka bavoice nyonso etambola tambola. Ye mo place aza, yebi ke motu neti ngai oyo akokoka kodétruire nga te. Ayebi te, ye mo place aza, ayebi. Alobaki ne kaka mpona TV Innoss'B. Donc amonaka ndenge ye azalaki à travers Innoss. Omoni, amona yango à travers Innoss. Yango Innoss mpe ye mpe so ozotali, azokende kaka na makambo ne pare. Ye mpe asali album na ye abenga Mortel 06. Bato mpe bazokritika yango boye boye boye, kaka ndenge bakritikaka mpe album ya liboso ya Kofi Ngunda. Mpe baobenga neti Kofi, kobenga neti papa na King aotala Quartier Latin. Eza na musicien moko te oyo balongwa Quartier Latin regretaka rien. Eza na musicien moko te. Na baconcert ya Kofi, na baconcert ya Kofi, eza rare omona fanatique ya Kofi aosenga nzembo ya musicien moko ya kala. Soki olandeli émission na suka, omona journaliste alobi: tosali quand même ndenge bolobaki, tokotisa nkombo ya motu moko te na makambo na bino, na makambo na biso, totanga nkombo na ye te. Tomonaki ti biso to tomonaki. Et puis bon, sûrement toyebaki na biso artiste yango oyo il fallait pas batanga nkombo na ye na émission. Ye moko déjà Fally, nga mpe nayebaka na nga mpe na date d'anniversaire na ye te. Ye moko une fois esaleka na TV, alobi ke abotama na mois de décembre, le 14 février. Moto aloba yango ye ti. Donc ecomplika nga nano nde tozokóma le 14 février, naomona peut-être moso anniversaire eza le 14. Azoloba ye te, ye te, ye Wera. So azotala ngai, ayebi ke émission, ayebi makambo nazoloba na okosa te. Tolongola biso idée ke Kofi azalaka souvent na idée ya kotirer Werrason, quoi. Aotire ndeni? Aza parrain exaucé, aza parrain. Lisolo parrain na ya solo. Eza ya solo. Baquestion faut otunaka Wera libela yango ti totana ndeni na. Mois de mars, mois de la femme. Le 8 mars, Journée internationale des droits de la femme. Voilà pourquoi nous vous invitons, bino ba mama na biso nyonso oyo bosalaka lokumu mpona la femme congolaise, oza médecin, oza chanteuse, oza danseuse, oza na baassociation ya minene, oza na bafondation ya minene, osalaka makambo nyonso dans l'événementiel, bobanda déjà kobenga biso heure oyo, parce que mois de mars mobimba tokoyamba kaka bamama. Tozwi eteni na biso ya télévision pour ke toyamba kaka bino bamama na biso. Numero oyo eza wana, eza affiché, bokobenga biso, tokozala wana pour que toyamba bino. En ce moment déjà, n'hésitez pas de nous contacter. Tu es jeune, belle, toutes les grandes dames, je vous invite à prendre part dans cette émission. Mois de mars, vive la femme congolaise. Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité supérieure hydrocore valables un an. Possibilité d'envoi à l'international. Sublimez votre regard avec Lens by BBL. Rendez-vous sur Instagram et Facebook sur le compte @Lens by BBL-kin. Nous sommes disponibles sur WhatsApp au +33 7 56 93 93 24 pour le service en France et au +243 810 608 515 pour le service au Congo. Pour l'achat et la réservation de vos futures lentilles. Kosombele bakisi, mbongo. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Bazali kotonga bacentre de santé na baquartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele mpe na Maluku. Yo mpe sala lokola baninga na 10 euro, 100 euro, 1000 euro na yo, contribue mpo na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video, na description, okomona lien ya cagnotte. Clique lien ya cagnotte, ekofungolela yo page oyo. Clique na "Je contribue", otie montant okokoka, oke na mode ya paiement, soit PayPal to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros, bayeli biso gratuité. Et voilà, un grand merci de partout où vous êtes. Je sais que vous êtes tellement nombreux à nous regarder en ce moment. Un grand merci parce que vous êtes toujours fidèles. Na Congo Mokili, oyo eza bino, oyo eza ya bongo ya bino, bomesana souvent kotalaka. Spécialement lelo, nazela tellement émission pe moi trop. On a pris quand même des rendez-vous, plusieurs rendez-vous. Et rataka rataka, mais lelo, andimi quand même kozala na biso. Sandra Kazadi, Lisa Sasuka. Sandra Kazadi, lelo tomi kosola na ye. J'espère que lelo mpena ofongola soma motema parce que ebele makambo elobama surtout na nkombo na ye, source ya bapolémique ebele, basortie médiatique na ye ezalaka toujours eningisaka toujours makambo mike mike. Lelo apesi biso chance, andimi kofongola motema, tomeka mwa mosolo na ye. Masolo eza ebele, tobeta na ye. Reste branché parce que si botali biso te, nayebi biso te si botala banani. Congo Mokili, frappe na frappe, to continue toujours kosala mosala yango nde tomesana kosala yango. Pourquoi pas dire un grand merci na bino to bato botala biso, hein? Boza teme ebele. Retenez que le 19 février, soirée non stress ezala bongo na Paris awa. En tout cas, oyo nyonso to akozala na posa ya kos'amuser très bien, aluka azala au rendez-vous. Donc spécialement Sandra Kazadi, déjà à mes côtés. Sandra Kazadi, Lisasa Suka. Bonsoir. Mpo ezala Lisasa Suka wana en fait? Non, ezalaka basurnom, ezalaka basurnom. Lisasa Suka. Lisasa Suka erataka te. Erataka te. Spécialement lelo nalingi na tofanda, tomeka mwa kosolola parce que peut-être bato oyo baomona pour la première fois bako retenir qui est Sandra Kazadi. Sandra, papa bana na ye, leki ya baya na ye, yaya baleki na ye. Rapport na yo na Koffi Olomide, en fait, ezalaka ndenge nini? Bamiso olobaka peut-être ozalaka semi manager, ozalaka nini? En fait, rapport yo na Koffi Olomide? Te, petit vie na ye kaka. Petit vie na ye. Petit vie na ye. Donc petit vie na ye oyo abundelaka mpe amour vie na ye. Ouais, mais c'est normal. Yo mpe ndenge oza boye, nandimi teke soki bato mosusu baza kos'attaquer na Ado, otika bango bas'attaquer na ye, olukaka nde nini osala mpo défendre Ado. Bo ata Ado asali mabe to koluka na défendre kaka Ado ata asali mabe. Faut bolakisanga mpenza mabe oyo Ado asali. So namoni ke Ado asali mabe, na oréagir te, na oréagir te, na ovanda, na olinga nasola na ye na ndako. Nde mona yo mpe so mpenza Ado asali mabe, oréagir te, osola na ye na palais. Lelo na olinga tobeta vraiment masolo ya Quartier Latin. Quartier Latin eza mpo ya Koffi Olomide, parce que oza quand même mpe ozalaka na bango, ozalaka souvent na Koffi Olomide na Paris. Plusieurs fois so nakuta na Koffi Olomide, jamais nazanga kokutana na yo, ozalaka toujours à côté. Alors ça se parle quand même un peu, makele ezobama mwana se, surtout bapolémique ebele ebele elobamaka toujours akomba Koffi. Ezalaka di ya nini en fait? Yo ntango otalaka vie na yo nde olobi, omona bapolémique nyonso, la majorité ya bapolémique so ebimi, kombo na ezangaka te na kati. Esalaka ndenge nini? Nanga mpe. Te, ya kombo ya Koffi Olomide. Esalaka yo ndenge nini en fait etaki petit? Non, mais esi aloba nzete oyo muna zamba, nzete oyo ezalaka molai koleka banzete mosusu, yango nde ezwaka mopepe mingi koleka. Nzete oyo ezalaka na zamba. Oyo ezalaka molai koleka banzete mosusu na zamba, yango nde ezwaka mopepe mingi koleka. Ok, kasi oti kocomprendre quand nzete oyo ezalaka na zamba eleki molai, yango. Te, nzete oyo eza ya molai. Molai koleka banzete mosusu na zamba, yango nde ezwaka mopepe mingi koleka. Donc en gros, Quartier Latin esalama, orchestre Quartier Latin bacréé yango na le 26 novembre 1986. Nayebi te baorchestre oyo ezobeta lelo, badate nango oyo basala yango, nayebi te soki basala yango mpe na 1980. Koffi aza moto oyo awumeli na secteur wana. Moto nyonso tu akuta ye, bato bakuta ye bayaka na tendance kaka ke ye azala te, bango nde barégner. Présence ya Koffi egênaka bango. Mais alors ke Congo ya monene, toza soki 90 millions d'habitants. Donc so olobi osala mpe mokili na yo, osala yango. Suspension ya Merveille Rambo eza bongo jusqu'à quand et aussi là quand? Et puis pourquoi ce peut-être bon, toyebi kaka travailleur, c'est vrai, travailleur alobaki peut-être bapropos mo esepelisi bino te, mais but ya suspension c'est dit à quoi en fait? Ah d'accord, mais wana soki boyambi ye jour boyambi, po suka nango azwa déjà basuspension boye déjà plusieurs fois. Eza kaka na cadre ya punir ye. Merveille aza soldat latino. Mwa bato ebele bakomela ye ngai, natiaki annonce wana na Facebook na nga. Mwa bato mingi bakomela ye ngai, balobi ke te, Merveille asalaki kaka juste mosala na ye, banini, tout ça là. Mais bon, ngai namonaki bamosala na ye akendaki trop au-delà, omoni, akendaki trop au-delà. Et puis patron na ye mpe sûrement amoni ke akei trop au-delà, asuspendre ye. C'est dit à quoi bapropos na ye alobaki? C'est dit à quoi suspension na ye en fait? Bon, natunaki vraiment patron na ye te si réellement mpona nini osuspendre ye, omoni. Donc mais aza quand même na bato babengaki mingi, aza quand même na bato babengaki mingi, bato omona mpena baautorité, banini, tout ça là, balingaka vraiment te. Moni na Quartier Latin, so olingi vraiment owumela na équipe ya Quartier Latin, il faut ozala plus mingi défenseur. Kolinga te okoma attaquant, ozala wana mpo oattaquaka. Omoni, yo faut ozala wana plus mingi odéfendre, mpo moto ozodéfendre ye nde baattaquaka. Alors soki ye sikoyo akomi koattaquaka, soki porte parole nakomi koattaquaka bato, talaka ndenge nini esala, tokoka kocontrôler yango lisusu. Ya moment mpe balobaka baporte parole souvent, makambo balobaka na TV ezalaka makambo oyo bapatron na bango nde batinda bango baleka balobaka na TV. Non, mais nayebi vraiment baorchestre nyonso ndenge efonctionnaka te, mais na Quartier Latin, Koffi n'aime pas ça. Koffi n'aime pas ça. Yango mona Koffi achange baporte parole mingi, achange baporte parole mingi. Sikoyo so otali na baorchestre wana oyo ozoloba wana, omona pene depuis orchestre ebanda ti lelo, porte parole na bango azalaka kaka, bachangeaki te. Donc c'est que na orchestre wana nde mpe batinda bango: loba boye, esala boye, esala boye, mpo bachangeaka baporte parole te. Mais na Quartier Latin, so olandeli bien, omona banda Quartier Latin banda. Ti lelo omonake bachange quand même baporte parole mingi. Oh. Se dit ya ça na bamakambo wana oyo ocokanisa sikoyo wana. Olobi solo boye, tokotika olingaka boye te. Donc soki porte parole bazo changer, c'est-à-dire peut-être ba porte parole bozwa baza na bao baincompétent, yango wana peut-être esenga fo oluka bochange. Non, même pas. Parce que moto asala mosala kitoko, kolongoli kaka boye te. Yo ozokomprendre te. So ozosala mosala no kitoko, yango nalobeli yo ti na équipe ya Quartier Latin. So olingi owumela, azala plus mingi défenseur, kolinga te okoma attaquant, mpo ye mo mokolo orchestre aire moso amati, so abetaka pene, mona pene abeti mpe milie aire moko mpe akoya mpe atie mpe bi ye moko mokolo orchestre na ye susu. Parce que yo soki yo oza wana mpo défendre ye, yo moko okomi attaquant, akoka kosan sortir te, mpo ye moko déjà sans koattaquer mutu, baattaquake kaka, baattaquake kaka. Omonaka mutu moko alekani na TV, tomonaka ti biso tu tomonaka mwa mutu moko alekani, omonaka so ekomi so bapose kaka question concernant Kofi, il faut kaka répondre kaka na ndenge moko. Actuellement lisolo ezoloba même lisolo ya formateur, basortie médiatique ya Kofi Olomide eleki mwa mingi, elobi ya formateur encadré. Esila na te makambo ya formateur. Makambo yango na comprendre te, ezoya kaka bon, basortie médiatique ya Kofi Olomide asali na bosolo na politique, tomonaki alobeli makambo yango nyonso. C'est comme si ezozalaka kaka, surtout bamusicien ya ye moko Werrason bazolobaka vieux na bango aza formateur, mais Kofi Olomide alingi kotika eloko wana te. Kote wana quand même naolinga nayoka mwa makanisi na yo. Anelka, nalingai naloba boye: ndenge nini mutu akoki korépéter eloko moko aloba na 2005, aye orépéter yango lisusu na 2022? Journaliste moko apose question sur yango, alobi: bon, narépéter yango lisusu lelo. Arépéter, ezwi ampleur oyo ezwi, comme so nzela eloko moko eza ya sika. Est ce que okoki koimagine mpenza? Est ce que okoki raisonner côté wana? Oui, bien sûr, oui. Eloko moko elobama na 2005, eye baye korépéter yango lisusu na 2022, ezwi ampleur moko oyo même nanga moko ezolekelanga, mpo ngai au début ya makambo oyo na réagisaki. Après naye otala baémission ka ya mo bato kaka ya Maison Mère, naye otala émission ya balien nde batindela bafana ya Quartier Latin nde batindaka. Soki moto alobi sur Kofi ou Quartier Latin, batindaka quand même balien. Et puis moko alobi bongo: ndenge nini vieux Mopao, biso tokipa bakombone te, ye ya Mopao bosa mboka banini, tout ça nde toyoki ya Wera grand formateur, azokipe banini, tout ça là. Toyebi sikoyo toyebi ngai na motu na ngai nakanisi eza qualification, mais tocomprendre ke eza nango surnom. Tocomprendre eza nango surnom, donc eza nango surnom ndenge ezalaka, nde omona babengaka colonel Jagger, naza na ye colonel te. Ndenge oyokaka babengaka général Defao, naza na ye général Defao te. Toyoka yango balobaka kambaka mozu na kingo ebende, na kingo no ya nango mpe ebende te, so otyango gilette ezoki. Donc Wera eza nango surnom na ye grand formateur. Mais quand même, d'un côté quand même, mutu na bamusicien ndenge bazondima na bango kaza formateur, mais côté na bino ozomona yango. Bon, après j'ai quand même je sais pas ce côté tokoloba nini, mais je trouve ça quand même, c'est comme si bon, c'est comme bozalaka ndenge kolukaka makambo moko wana. Non, même pas. Eza mpe kutu place moko te omona le grand Mopao atangaki kombone ye, alobai na ye kaka, alobi na ye kaka mo mpe kala toyoka Papa Wemba alobaki formateur, aza formateur, alobaki formateur de grands idoles. Hein? Formateur de grands idoles, ouais. Hein? Formateur de grands idoles, Papa Wemba aloba bongo ti. Ouais, formateur des idoles. Formateur des idoles, formateur des idoles que Papa Wemba ye mpe aloba ngo. Donc na ndimi te ke Kofi tia banda oloba wana azoloba forcément azolobela Wera, mais esali ke bato na ye balekani lekani na TV mpo baloba oyo balobi wana. Esala bino ntongo mona bango balekaka bongo, baloba bango, baloba. Te, mais sikoyo côté na bino mpe bosantaka mpe quand même. Te, mais problème soka bino. Te, babongo vraiment koswa biso vraiment, franchement, ta yo moko problème eza nini? Eza ke yo mpe sikoyo, yo moto ozoleka na ozoloba jour nini oyo bato basokola mpe bapakoli mafuta, balekani na TV mpo likambo boye oyo yo olobi. Ça se dit quand même, hein, ngai ya bobo nayebi te ntango namonaka bato baleka basatake bongo ya moko des fois, état ya Koffi Olomide mo esalaka nini après avoir peut-être komonaka bato bazoloba bango bazolobana? Parce que oui, c'est vrai, ntango Koffi aleki bongo, il y a eu quand même des réponses ya bato mosusu côté quartier, côté maison mère, pardon, baleki bakoma niveau ti ya koloba ba n'importe quoi. Neti nani alekani alobi n'importe quoi? Tomonaka baporte parole mpe ya côté maison mère balekaka baloba baloba ofo baloba. Bazosala mosala na bango nde basala mosala na bango, mpo mosala na bango baza bayaka na baargument te, bayaka na bainsulte, parce que motu mo azoya na bainsulte devant un intellectuel, aosala nini? Aokipe ota obeta okara yango mona bazwaka réponse te. Parce que si tabo ntango eyaka, en fait, bino moko. Ekosala nini? Mpo parce que ntango ozofinga moto oyo aza bongo te, ya neti motu moko boye azolobela oke ta mosu anelka longwa kuna, ata yo kuna ozalaka pembe, mais yo oyebi ke oza pembe to wana mwindu ya bien boye. Sikoyo ata yo mo oyebi ke wana na mwindo ya bien boye, donc est ce que okipe vraiment moto wana azolobela oko oza pembe? Donc bainsulte nyonso to balobelaka Kofi aza bongo te. Kofi aza Kofi. Omoni Mobutu lelo, soki ayeka ata mosu ata weekend moko na Congo, eya na bamakambo ebele oyo bando kamwa kamwa okamwa Kofi te, po tia okenda tika ye na Mbinzama Campagne, avanda deya na Mbinzama Campagne. Mobutu ko tika mpe na Mbinzama Campagne, mais so azongi, bakomi otalisa ta oyo tala abando kamwa, abando kamwa, mais okamwa Kofi te. Oui, elle est quand même. Tu moi sur Aujourd'hui, et ça la quand tu vois un journaliste, hein, à comment quand même que défendre groupe orchestre moko boye. Analyse no sala ko tanta mona un journaliste afandi na TV, peut-être au sentir que était o aza moto ya o aza moto ya boye. Soni wana kutu ndenge nayokela nde bulo na bino mawa. Bino nde kutu nde fo bosala mwa réunion moko boye entre bino na bino, boluka mpena bodénonce bato ya ndenge wana, po soni na quartier na bino, na département na bino kwa soni. Parce qu'on le voit aussi dans le quartier latin, c'est comme si ils appellent bateau ba travailler pour na bino, on sentir que journaliste afandi na TV ye ko meka ko loba mabe ya Koffi Olomide te, ce mouvement critiquer Koffi Olomide, tu sens. Omoni Koffi Olomide lelo aza penza le seul qui nous reste. Aza le seul vieux qui nous reste. Donc automatiquement soki azomona ke ba jeune moko boye oyo apesa chance, hein, oyo apesa chance baobunga, obligé fo bajournaliste moko boye babima mpe baya mpe kodéfendre ye. Aza valeur, Kofi aza valeur, aza valeur. Donc ntango bato moko babimi mpo balinga basala neti bazosentir ke présence ya Kofi ezogêner bango, baza agité na basuccès na bango bazosala, mpo moni motu so oza na succès ko bazalaka agité te. Mpo moni bato neti ba Jay-Z bazala na succès na bango, bazalaka agité te. Bato neti ba Rihanna, ba Beyoncé, ba Davido, ba Koffi Olomide bazala na basuccès na bango, mais bazalaka agité te. Parce que so yo mutu oza na succès ozokoma agité, seke oyebi yo moko ke succès yango eza na limite moko boye. Mposo oyebi ke oza mpenza na succès mpenza eko kowumela nango, pourquoi okoma agité? Oza agité te. Donc baporte parole, bajournaliste wana, ntango bayaka badefendaka, bayebi ke Koffi Olomide aza valeur. Donc moto aza valeur, il faut so omoni motu moko azolinga ya asala neti adénigre na miso ya bato, obligé fuma bato moko bakotela ye. Bino mpe tant que famille, est ce que ekomela bino mpe déjà mwa motu moko aleka na TV aloba biloba aloba sur peut-être oyo aza bongo frère na bino, ndeko na bino, mposa mpena mosimbe mpe na nzoto mpe boye, peut-être ozongise mpe quand même na nzela? Parce que ça arrive, c'est tout à fait normal, boza mpe quand même bato nde olobi bobala na motema na makila na mai. Na lisolo kaka, mpo moni na makambo nyonso to esila nango, baproblème nyonso to barégler yango kaka na bitumba te, na lisolo kaka. Soki motu moko azobunga, bokutani na ye, osololi na ye, omona ocomprendre na ye. Ces derniers temps, Kofi Ndolo bango kama lobi un peu moi trop quand même la sortie médiatique na ye qui un leader jamais ko ko kima na poto. Ngali na yeba mise nini oyo yebi quand même ya quartier la to akima na poto te? Oyo akima te? Oyo akima te na poto. Azoya te, oyo akima te. Oyo akima te na poto. Azoya te, azoya te. Parce que ça se dit quand même qu'on fait plusieurs fois quand même azo bandela la sortie médiatique et même moi côté wana ya comprendre nango un peu nazo mona, parce que oui, c'est vrai, toyamba ado ayambaka. Oyo aza bongo frère ya Tuturuba, akamwisa biso. Peut-être barévélation mosusu toyebaka yango te, toako comprendre ke bakotanga ndeti bakombo bato bakimakima na Poto. Bamosusu ekamwisaki biso kutu na kombo ya Fally mpe ebimaki na kati, ke Fally mpe akima na Poto. Bon, ye mpena moto azalaka na bango, so alobi likambo bongo, eseka akosi te. Ye mpena moto azalaka na bango. Sandra Kazadi. Ouais, Sanel. Dire sortie médiatique à Koffi Olomide, on comprend pas en ces derniers moments façon à comment loba bien ya Héritier Watanabe. Nga moko, d'un côté toyebi Koffi Olomide, d'un côté aussi azalaka ya mosi côté, ça ne marche pas côté, faut luka flatter tu ojuge yango ndeni côté wana. Omoni, déjà ngai avant ngai naza parmi bato oyo bandaki komemele nkombo ya Héritier na bien. Ngai naza parmi bato wana bazomemele nkombo ya Héritier en bien, mpo ngai Héritier depuis na considéraka ye, depuis na considéraka ye, namonaki mpenza aza mwa mobali ya solo. Déjà ye avant banda carrière na ye, ayaka mpena na orchestre na ye Wenge Musica Maison Mère, adéposa lettre ya démission, adéposé lettre na ye ya démission. Même na orchestre ne babiki te, balinga otika te na orchestre ne, baboya otika ye, babi te, balinga otika te, babomi, babi te, yo fo ozala na biso, yo kokende nanu sikoyo te. Ye alobiki te, atika pena lettre na démission, akenda kosala makambo na ye. Donc nga, mpo na nga, namonaka ke aza motu moko aza très honnête, aza sûr na ye. Donc koyebana na moto abongo eza mpenza oyebani na moto yango. Ngai na bandaki mpena kosala baeffort ke bazala mpe bien na vieux Rambo, bazala bien banini, tout ça. Yango moni mpe vieux Rambo mpe lelo mpe kolobela. Oui, po parce que Héritier depuis Kaler aza na Maison Mère, asala émission moko boye wana, aza nano na Maison Mère, bazopose question moko boye sur vieux Rambo, Tchatcho, banini, tout ça, la musique, abanda osala neti azo éviter mpena korépondre question wana, mais journaliste azo insiste, azo insiste, na suka mpena ye mo arépondre: bo nani yango akoki mpenza kosala rumba sans kotia Tchatcho na kati? Héritier moto aloba wana, aza nano na Maison Mère. Ye eza te ke o donc namonaki ndenge azalaka na Maison Mère na ndenge aza lelo na orchestre na ye, azalaka ndenge azalaka, changeaka te. Donc nga mpe na ngai vraiment, ye c'est quelqu'un vraiment aza, c'est un vrai, aza pena vrai. Mais nanu mpe te nalekana, nayoka ye na TV aolobaki aza vrai, mais bato misusu baza balekana na TV, omona mpenza azolobaki nga na vrai, mais so olandeli ye bien, omona aza pena vrai te. Mingi baloba yango, omona nga na vrai, abeta ase te nango, so mpe nozobeta mpe se te nango. Obiki eloko peut-être. Oyebi, so ozobeta se te nango ke nga na vrai, so balandeli obi, baomona baotimbaka wa vrai. Déjà bato babetaka. Landa ba TV ti omona pene na bato mosusu ayaka mpe azotuta tolo mpe azoloba mpe nga na vrai, mais soki olandeli ye bien, omonaka ya vrai te. Ebele baza vrai te, baza vrai te, basalaka mo baje moko boye, bamakambo moko boye na baYouTube, banini, tout ça, kotinda bato bafinga bamama bato banini, donc. Mais il semblerait que même écoute, C'est triste. Nde na olobi kotinda peut-être bato, il semblerait que bondo kotinda pe surtout bafille bakoma kosala souvent badirect na banini, bamida Taylor, bakoma koloba loba makambo ebele ebele sur makambo bafaire yango suka ndenge. C'est comme si bon, quand je dis bino dans Sandra Kaza de la personne Sandra, parce que plusieurs fois comme on est tanga na kati wana, il y avait un moment où aller na bon, je sais pas, même fiston coloqué alingaki tia ko finir yo, ko détruire yo, to ba voix sonner tambola tambola. Ye mo place aza, yebi ke motu neti ngai oyo akoka kodétruire ngai te, ayebi te. Ye mo place aza, ayebi. Alobaki ne kaka mpona TV, TV alobi na ye kaka tika aloba na TV. Mais sikoyo omoni, Anelka, eloko nini ngai na retenaki na conversation wana? Imagine toi sikoyo ezalaki ngai na Karine Mokonzi nde tosola bongo concernant artiste mo songolo pakala, oyebi nini ngai esala? Oyebi nini ngai esala? Ndenge opelisa mwa. Voilà. Donc il faut tout de suite, faut comprendre que bato oyo baza na makambo, ezalaka nango kaka bongo, ezalaka nango kaka bongo. Donc nga, mpo na ngai, bato bazosala bavie ya ndenge wana, toza Nzambe azala likolo, biso tozala na se, tolala tolamuka. Donc bato peut-être baotala biso na ndako, babeki kocomprendre que ça existe quand même, kozwa motu moko boye, oluka boutiliser, aluka finga côté moko. Est ce que makambo bongo mpena existaka vraiment pour de vrai, soki oza sincère côté wana? Mais tomoni yango te. Biso tu totala ya YouTube, tomoni yango na YouTube. Ye moko la concernée, moto babanda kotinda wana, akodénonce bato babanda kotinda ete ye moko alobango na YouTube. Tolanda, biso tu tolanda na yo mpo olanda nga mpe nalanda na bato bazotala nga balanda. Parce que makambo ya mo eshokaka, otalaki, ah, donc nde adolo babanda kotinda na bango nde ye. Oui, ye moko moto alobango. Eza te ke oyo bazobulele te, ye moko moto alobango ke babanda kotinda nga banini, tout ça. Bapesi mpe na mbongo kende. Bapesaki mpe na mbongo, 500 euros. 500 euros. 500 euros. Ah, mosala oyo, makambo oyo moko boye, ça vous arrive aussi des fois kotinda mpe peut-être bato baluka badéfendre bino mpe kobuka? Non, même pas. Nalobeli yo te, moni motu neti Kofi, ata tindi motu te, omonaka bato moko boye balingaka baya badéfendre. Aza père, awumela na makambo oyo, asali trop na musique ya Congo. Nabeteli yo ti, donc depuis 1986, le 26 novembre 1986, a créé orchestre ne Quartier Latin. Mais avant yango, azala déjà moto abanda kosala basingle na ye. Après, na 1983, asali album ne Ngunda. Abanda kosala basingle, aobimisa batitre moko moko, ezosala basuccès moko mpenza ya kosakana te. Yango sikoyo eloko mpe ye amimonaka sikoyo ye epai Innoss'B. Ezalaka Innoss'B bien Innoss'B? Innoss'B. Yo bengaka B ou bien B? B, B, B wana ntango na anglais, hein, mpona epesa mwa B, ouais. Ah d'accord, en anglais Innoss'B. Donc amonaka ndenge ye azalaki à travers Innoss. Omoni, amona yango à travers Innoss. Yango Innoss mpe ye mpe so ozotali, azokende kaka na makambo ne pareil. Ye mpe asali album na ye, abenga Mortel 06. 06, ouais. Bato mpe bazokritika yango boye boye boye, kaka ndenge bakritika mpe album ya liboso akufi Ngunda. Ba baboyi yango, babika azoyemba ngongo ezoyokana te bani. Mais lelo banzembo yango, yango nde bato bayembaka ebandeli ti suka. So okeka, okeyoka yango, ozoyoka pena makambo banda oyemba. Donc yaka badiabolisation nde mpe baodiabolize. Mais album ne eza album moko kitoko, nayokaki yango, mais mposa esila te. Hermo, d'un côté na olinga tobeta mwa lisolo, parce que c'est vrai, lokwa tokotaka, tokotaka mbala moko, tokende na vitesse na makambo yango nde ekende. Mais Hermo, on se demande en fait, situation, bon, soit relation ya Fally na Kofi actuellement, oza na idée soki est ce que basololaka, est ce que actuellement eza un peu ndeni côté wana? Bandela no question otuni. Relation ya Kofi na Fally en ce moment ezala un peu ndenge nini côté wana? Parce que toyebi ki Fally azala oyo azala bongo travailleur et puis chef d'orchestre à Quartier Latin, mais en ce moment toyebi ki batiraillement ezali. Yo nga yeba comme ozala proche ya Kofi Olomide pour comprendre un peu relation ni baza nango actuellement. Sikoyo olingi oyoka réponse na nga? Oui, oza invité na biso, normal photo. Na rejeter yango. Amoni esali, omoni ndenge esali yo. Bato bazotala biso quand même. Amoni oleli, sikoyo oleli. Bato bazotala biso. Bazotala biso quand même. Na rejeter yango. Ti lelo basololaka te? Nabi déjà na rejeter yango. Te, mais bato balinga, peut-être bato bakolinga batala, orespectaka bato wana. Voilà, nga mpe na respectaka bato te. Bato nde bamona, on dirait ke nga nalongwe epa na biso, nayeka mpona ya olobela Fally. Omoni, nga na misu na nga, Fally nde namonaka basuzuki, bajordan Kusa, bamodoko ya Barambwa, bamboshi Lipasa, ba-CNL, ba-Apocalypse, bajunior Ambrui. Namonaka ebongo nga na respect na ye. Acontribua mingi na Quartier Latin, atoka aboya kombo Kofi elimwa. Lelo azosala makambo na ye. Place biso toza, tobwakelaki kaka bafleur. Tolingaka mpenza ke akende na mosala na ye ndenge azosala yango, mais azalaka nde humble, azalaka nde humble, mpo balobaka mikitisa, Nzambe atombola. En ce moment bosentir azomikitisa te? Te, nga te, nazosentir, nga naose sentir nini? Nga nazosentir eloko te. Nazobetela oka nde nazolobela yo makambo ndenge eza, mpo nga nde naza boye, natambolaka jamais na kanda neti tatouage. Nazalaka na kanda na époque moko boye, esesila nango. Kanda yango ezalaka nango lisusu te. Baoyo batambola na bakanda lokola batatouage wana, batambola na yango lokola batatouage partout bazozala, bazala na yango. Mais nga personnellement. Natikala na ngai te ke oyo kozala natambola na kanda banini tosala makambo Fally asalaka biso bato ya latino, esepelisa biso makasi. Biso tozalaka na esengo nango, bato nyonso ya latino bazala. Donc en fait, réussite na ye eza, omoni ndenge Baluba basepelaka soki Félix Tshisekedi asali likambo, nde biso tosepelaka na likambo ya bien oyo asala. Soki mpe asali mabe, biso kaka moto omona, mpe biso kaka moto ofingamaka. Omoni, so remarque bien, soki bazofinga Fally, au moins bafingaka Koffi, mais soki bazofinga Koffi, bafingaka Fally te. Ce qui est vrai, tout de suite ye nde faut comprendre que soki bazobeta lisolo ya carrière na ye, lisolo ya miziki na ye, nkombo ya Koffi faut ekota kaka. Mais soki bazobeta lisolo ya carrière ya Koffi Olomide, nkombo niki okota te. Mais bakobeta lisolo ya Koffi ya ebandeli ti lelo, bakokotisa mpe nkombo ne te. Mais ya ye, nkombo ya Koffi ebanda okotaka kaka. Yango monaka soki bazofinga ye, bafingaka mpe Koffi en même temps. Oui, nasepeli quand même na attitude et puis na façon lobi, hein. Ça se voit que euti mpena na motema. Où ça est tellement posé, même au sentir que ça vient vraiment au fond du cœur. Mais d'un côté aussi, ça s'est dit quand même, hein, et le na balabala na profiter ata lokwa naza na yo lokwa to na sijango. C'est comme si bino bozalaka moi provocateur na sens na côté moko boye. Pourquoi nakoma bona fongola mwa idée na ngai? Babengi Fally Mobutu nde babengaka ye, oyo aza bon papa na ye Koffi Olomide abimi maréchal. Bon, eza nango mabe te. Babengi Fally King, papa na ye oyo aza bongo papa na ye abimi double king, donc deux fois king. Non, deux fois te, ye double king. Double king eza papa na king, ya neti papa ya neti nde balobaka papa mapasa, nde balobaka papa mapasa, nde balobaka ti double king eza papa na king. Donc soki baobenga neti Koffi, kobenga neti papa na king, aotala. Donc biloko wana nyonso ebima air mo, c'est comme si vieux alingaka kaka toujours akole petit na ye to ezalaka mpe ndenge nini? Non, eza kaka bato, eza kaka bato bazopesa bakombo, et puis ye mpe azozwa na ye, akole ye neti ndenge nini, akole ye mpena neti ndenge nini. Biso depuis, omoni Quartier Latin eza na musicien moko te oyo balongwa Quartier Latin regretaka rien. Eza na musicien moko te. Depuis Cindy aya, Cindy Le Cœur, depuis aya Quartier Latin, makambo ya baartiste nyonso to babeta avant ye ekóma yango makambo ya kala. Mpe na baconcert ya Koffi, na baconcert ya Koffi, eza rare omona fanatique ya Koffi aosenga nzembo ya musicien moko ya kala. Bayaka, soki baosenga nzembo moko, baloba ikia symposium, diquiz, première dame, Alidor, basengaka banzembo mwa bongo. Donc akala wana basengaka yango lisusu te. Yaka concert, yaka concert, yo moko omona ndenge eleka wana. Ntango asengaka babeta nzembo nini, basengaka na bango nzembo ya kala te, basengaka banzembo oyo ya basikasika. Soki basengi nzembo ya Koffi ya kala, eza banzembo oyo Koffi mpe ayemba ye moko kala. Futa Jalo. Omona kaka basenga banzembo oyo ye mo ayemba kala. Voilà, donc on est toujours un grand merci na bino botala biso, botala biso tellement de partout boebele, hein, Willy Moucheni Koda Mboka. Un grand merci à toi Wadon Fumu. Ozalaka tellement important. Na profite mpe napesa ya Willy Moucheni mbote. Willy Moucheni Koda Mboka. Donc sans ye ezalaka mo mobulu. Nakobosana jamais Dede Samba patron Bogos, Dede Samba patron Bogos, nakobosana jamais boa tellement ebele. Ado Yueriana Domingos et surtout Simpson Eseli. Merci parce que makambo ozosala yango ezokende tellement bien. Barbachi Dibwisa Corsinel, un grand merci na bino tobotala biso. Nayebi ke tokende yango moi petit à petit vers la fin, mais naolingaka quand même naluka ecréer polémique te. Eloko peut-être question nango ekozala, totomona yango sortie médiatique ya Fally, dernière sortie, apparition na ye, quand tomona Sandra Kaza, tomona Quartier Latin, Quartier Latin, tomona Fally ekokolaka ye toujours, parce que bino bato bomemela biso ye, bino bato olakisela biso ye. Kovoir artiste comme Fally Ipupa passer à la télé koloba ke na CAN, soki balobi batala des artistes, peut-être elingaka kozala soki ye te, en tout cas mosusu alingaka azala te. Koto wana quand même, bapropos ya genre abongo, ntango omona yango koto na bino quand même, lisu nini ozomonela yango en fait? Bon, omoni nga mpenza émission wana natalaki yango le même jour te. Natalaki yango après. Ere na banzoko mobomaka mboka, baformateur banini nde bato baotinda balien, et puis nazoyoka ke bazobeta mpe lisolo ya émission na kati, et puis naye kos'intéresser nango, nake natali. Bon, yango moni naloba ye likambo: faut na vie, faut tozalaka humble. Na vie, faut tozalaka humble. Na Congo wana, ye mo place azali, ayebi ke bato baza bourré de talent, baa mwa mingi. Donc baa mpe na mwa mingi, mais après ere azorépondre journaliste, atuni journaliste: na choquer bato to nasala semblant? Journaliste alobeli ye choquer bato. Ngai na omona nzela asalini mpe kaka semblant. Ah bon? Ouais, ngai na omona nzela, première réponse na ye wana, nzela asalaki nde semblant. Réponse oyo ya makambo alobi oyo, nzela asalaki semblant. Ngai na ondima vraiment te ke akoloba ndenge wana. Eloko nini esalaki ndimisa yo ondima eloko wana te? Te, mpo parce que soki alobi, po place oyo bato nyonso to batelemeli eza des artistes, non? Oyo bakoki kobeta na Cannes, eh? Na Cannes, ouais. Bon, en fait, pas des artistes oyo représente ye, oyo bakobeta na kati na Congo, azomona te. Nga kuna kotia ata 4. Ata 4. Okotia na? Bon, nga na bando oyemba. Yo soki okofacilité nga, otangeli nga kombo. Artiste oyo ayemba e ya Mado, e ya Mado. Fabregas. Artiste oyo ayemba kanga foto, buka kingo, ekoti te. Koffi Olomide. Artiste oyo ayemba ye mpe bapesa yo. Innoss'B. Artiste oyo ayemba les sapés comme jamais. Oh, Maître Gims, toi. Aza congolais ye, parce que congolais bazopesa bapasseport. Ah, donc yo memi ozongisi mpe Gims na ndenge ya akoti penate, akoti ndenge aza wana. Il faut apaye mo pale mo na Yolo. Il faut apaye mo pale mo na Yolo, atonga yango bien, mpo akoti sikoyo mpena makambo yango. Donc ye mpe nakozwa yango na babi, nakozwa 4 baartiste yango. Moni pourquoi nalobi bagénérique wana eza bagénérique mo esala basuccès planétaire. Donc na kati ya stade wana, obligé so ebeti wana, il faut esepelisa bato tu baza wana, mpo esala mpena basuccès moko planétaire, parce que bato basala yango bacongolais. Malgré parmi les quatre, Fally otikala otanga ata oye tikala oyemba ata nzembo ne moko te. Ya nani? Ya Fally te. Te, ye alobi deya topona date. Na ye moko mpe aza ne deya na kati. Donc soki ezalaki ke topona 3, donc na ye mpe aza deya na kati. Ye alobaki ke bopona d, amilongwaki. Amilongwaki. Ah, makambo bapropos boko quand même, ntongo omonaki yango, esali quand même ndenge nini, bapropos wana? Bon, nga edérangeaki nga te, hein. Nga mpena, nga personnellement, edérangeaki nga te. Edérangeaki nga te, mpo soki olandeli émission ngo na suka, omona journaliste alobi: tosali quand même ndenge bolobaki, tokotisa nkombo ya motu moko te na makambo na bino, na makambo na biso, totanga nkombo na ye te. Tomonaki ti biso to tomonaki, et puis bon, sûrement toyebaki na biso artiste yango oyo il fallait pas batanga nkombo na ye na émission yango. Bon, nayebi ke journaliste wana akoki jamais koyoka bafan, bato ya libanda, koleka moto oyo ayambaki na plateau. Il y a un moment quand même, Nati Lokole, par rapport à propos de l'écart na TV, il semblait qu'il faut faire rapporter plainte. Nayebi te koto wana dossier yango esuka ndenge nini en fait. Bon, wana il faut kotuna ye. Il faut tuna nde ye moko le grand Mopao, apesi baraison na ye. Mais sûrement amonaki kaka ke bon, pourquoi bakende su na badirection wana ya justice? Asepela na eloko yango te quand même, adigérer yango te. Bon, émission basalaki émission moko kitoko. Je pense qu'on dirait elekai te peut-être na boîte na bango, po bato nyonso to bazala na baboîte. Donc ata yo mpe ndenge ozosala émission, so botali yango na boîte na bino, omoni ke émission yango te, okomona mpe kaka ke etindi yo mpe na mabe mwa, mpe etindi yo mpe ke oyo osala eloko moko mpo okase émission oyo tosali nga na yo. Peut-être eloko oyo journaliste wana olobi, eloko asalaki yango wana. Même du mal otanga kombo. Ya nani? T'as même du mal ya otanga kombo. Ya otanga kombo na Et moi, je vois Koffi Olomide en toi. Te, non, naza na problème na ye te. Na problème na ye te, mais naza mpenza na ntango wana te ya kotangatanga bakombo ya bato na émission na nga. Na posa wana te. Sandra Kazadi, eloko oyo nalingi natika na ngango, mais faut quand même nalobela yango. Video moko etambolaki ya yo awa boye, Sandra Kazadi, après procès ya Koffi Olomide, t'as bien prononcé comme quoi que bato souvent bafetaka baanniversaire na bango le 14. Nayebi te soki ozoyebaka video naloba po bato bafetaka anniversaire na bango le 14, bakofeta yango bongo te, bakofeta yango mwa genre. Évidemment etambola mpe quand même yango. Balobaka toujours Sandra Kazadi, c'est comme ça kotaka conflit entre Fally na Koffi Olomide côté wana en fait. Non, ça n'a rien à voir, parce que omoni, ye moko déjà Fally, nga mpe nayebaka na nga mpe na date d'anniversaire na ye te. Ye moko une fois esaleka na TV, alobi ke abotama na mois de décembre, le 14 février. Moto aloba yango ye ti. Donc ecomplika nga nde tozokóma le 14 février, naomona peut-être moso anniversaire eza le 14. Omoni so oseki boye, omoni so oseki boye, anelka nde esalake naza kosemoke. Comment moto akobotama le 14? Mais ye mo moto alobango ti. Yo olanda video wana te, ezala sincère, olanda video wana te. Nga monango peut-être erreur esalama. Kasi faut aleka na sikoyo acorrige yango, aleka na corrige yango. Ezalaka né en Aloba abotama na mois de décembre, le 14 février. Sikoyo nayebaka te soki eza le 14 décembre bien le 14 février wana, nayebaka te. Umela biso mingi koto wana, parce que soki totika na biso koto wana, biloko ecréaka biloko ya mike mike, baluka bazalaka nini yango wana. Non, ecrée eloko te, ecrée eloko, ecrée eloko point. Non, mais quand je dis ça, parce que bato mosusu peut-être bomona yango, peut-être c'est comme si ozo critiquer, c'est comme si moto asalaki erreur, omemi erreur ne na TV mpona osouligner oluku. Te, nga déjà esi déjà naloba, moto nga nasalela ye video wana eza Didier Zokora. Moni Didier Zokora azalaka moto moko abanda kolinga Kofi mingi, mais après d'un coup achange na ye, akóma ndenge akóma. Ye abandi mpe akozela mpenza ke bakanga ye. Et puis bon, ntango bakangi ye te, nasali ye video ti, nasali ye video. Bon, mutu na ngai akomprenaki kaka ke bon, ngai na ye tobanda opotanaki, baokangi ye te, ye azoloba baokanga ye. Soki esali ke bakangi ye te, nasali ye video wana mpo nalakisaki eloko eza te kwa, neti nzoko na couloir okoki koboma te, mpo na zamba nde okokoka. Voilà, ça fait tellement plaisir. Ozanda Sandra Kazadi boye. Tout commence pratiquement vers la fin. Le mot de la fin koza mingi mingi nini. Surtout pas ba ou peut-être ba interpréteur, peut-être makambo lobaka et okomaka surtout dans ba réseaux sociaux na yo, comme quoi sur le formateur blo wana nyonso. Message oza na peut-être pour tout clôturer, tout clôturer na biso. Bon, bato batya te, nga nalingi teke bato batyaka on dirait ke neti Kofi atumbola Wera banini, tout ça là. Non, c'est faux. Ngai une fois esi nalanda Wera na répétition na ye, azorépéte ndenge ayembaka banzembo na ye banini, tosala tolingana, tosalisana, Quartier Latin, tolingana, toyokana, Empire Bakuba. Siko ere akomi na Quartier Latin, motu moko azalaki na se azoloba ye te, ye te, ye. Wera so azotala ngai, ayebi ke émission, ayebi makambo nazoloba na okosa te. Abi ye te, ye te, ye te. Abandi sikoyo kobenga moto yango, abengi moto yango ti moto yango mpe amati na plateau e amati na podium, ti moto yango amati na podium, apesi ye midon. Ye mo ti ayebi ke nde na obenga moto oyo eya mpo moto oyo aloba bêtise, mpo banda oboya déjà ere babi Quartier Latin, aboyi ye te, ye te, bato ya Maison Mère quoi, azoboya banini. Mais sikoyo Wera abengi mpe kaka ye, apesi ye micro, moto yango sikoyo akomoloba ba n'importe quoi sur Kofi. Nga mpo na ngai ya baprovocation, mais du moment ke aza vie moko, nalingaka te ke bazala na problème na vie yambo, mpo moni ebandeli ya Maison Mère, baoyo bazala, il faut luka bango, pose bango baquestion, bayebi ke Kofi as'appliquai mpena makasi na ebandeli ya Maison Mère. Bato tu bayebi na bango, bato oyo bazala na Maison Mère, soki olukiluki bango, hein? Oyoka mpena bakoexpliquer yo ke Kofi as'appliqua makasi au début ya Maison Mère. Tolongo na biso idée ke Kofi azalaka souvent na idée ya kotirer Werrason. Aotire ndeni, aza parrain exaucé, aza parrain. Lisolo parrain ya solo. Eza ya solo. Baquestion faut otunaka, il faut otunaka Wera libela yango ti totano ndeni na orépondre. Bopose question, sikoyo tootale na miso ndenge arépondre. Donc lisolo ya photo tomona oyo, photo ya fichier oyo ke Kofi amemi Exaucé Wera pembeni wana. Oui, aza pene, aza ye mo. Wera moto atiaki ye parrain na ye, atiaki Kofi Olomide parrain ya mwana na ye, ye moko. Babrakaka ye te, ye mo ayebi siko pourquoi asalaki bongo. Omoni lelo tokamwaka ndenge makambo ndenge ekoma, banini, tout ça là, elekelaka biso vraiment ndenge makambo ndenge ekoma. Et puis omoni mama Ami akufi, mama bota Kofi. Biso tu tovanda, tomituna to nde nini les deux leaders ya Wenge baya matanga te. Tovanda, tobula, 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 tozwi réponse, tomona pourquoi baya te. Donc je pense eloko epesaka bango kanda, ndenge Kofi amemela bango Ferre na Fally. Donc efasa siko, efasa siko oyebi biloko wana, Wera JB, Wera JB, efasa yango. Bakoma sikoyo Fally, Ferre, Ferre, Fally, mpo soki balobi babeta masolo juste kaka baorchestre oyo bawuti, babetaka masolo ya Quartier Latin, les deux leaders wana oyo lelo bazo honneur mpenza ya Ferre obeta plus ya Afrique. Ferre obeta pe plus Maison Mère quand même. Akobeta Maison Mère po parce que source na ye eza Maison Mère. Auta kuna, auta Wenge Musica tout terrain 4 x 4, et puis bakesala Wenge Musica Maison Mère, et puis aye akoti, asali, basali le marquis de Maison Mère. Esali ke JDT akenda Bruxelles, Bill Clinton akitiki nake signé mpona longitima nini, Tindika Lokito, Tindika Lokito. Ferre amonaki ke moyen asala autre mais te, akepa vie na ye, alinga ozonga Maison Mère. Nayebi ndeni elekaki kuna te mpo nazala kuna te. Apa akepa vie na ye, et puis lelo mpe soki otali miziki na ye, ozomona peneke moto oyo auta mpe kotanga pena na école moko mpenza ya bien quoi. Ya Quartier Latin. Ah oui, Quartier Latin eza patrimoine ya mboka ti. Mais ça fait quand même plaisir, bastar na biso, surtout ya Congo oyo ya minene na baKofi Olomide wana, faut tobombaka bon quand même, parce que lelo tomona disparition peut-être ya artiste le roi Defa kokufa na ye ebimi tellement baproblème ebele, babiko bamise bali bala oyo ali bambongo boye, oyo kuna ali boye, kuna ali wana. Pardon, place wana nga nalingi nanga okota. Nalingi quand même to réfléchir nga noko ensemble. Te, soki to réfléchir ape, bato bacomprenaka te ke nga mpe naza humain, nga mpe nakoloba makambo na ngai na ndenge na ngai, mais baolinga babimisa yango on dirait Kofi atindi aloba. Non te, bango moko mpe baza conscient, bazomonaki Sandra moto azoloba quand même. Komona quand même bastar na biso, toyebi ke bameke bazalaka nga kotwana, nayebi souvent na matanga nde toyebi biso nyonso tokufelaka na bafamille na bani, biso nde tozwaka mbongo, topesi contribution na bafamille, peut-être po toluka tohonorer soit to hommage asuka. Mais mpo bamusicien na biso, tozomona mbongo degré kabwani, mbongo degré des autres, tout biso totalaka TV, tozomona makambo ezoleka kutu wana. Quand même analyse moke mpo toluka tose séparer, nazwa otembele te. Bon, Anelka, nga mpenza na réagir ndenge nini wana, na réagir ndenge bango balobaki nini, bato baliaki balobi nini, bato baye bapesaki bango mbongo oyo baliaki, bango bapesaki raison nini? Mbongo ya transport. Bapesi déjà raison na bango après. Kofi ndenge azali te koto wana, bato bazwaki balare wana nyonso, ye ye amonana ete ndenge nini en fait? Te, ye kutu nde soki nde babandaki kolela makambo yango ke oyo balie mbongo, basali boye, bazongisi boye, faleka babenge mbala moko, afuti, alinga kopesa bango mbongo yango, et puis makambo yango esili nango. C'est bon, tokomi biso na suka te, mot de la fin po toséparé na biso ekozala mingimingi nini? Bon, mpo tokabwana, na olobela bato bazela album Légende. Oh, Légende, ouais. Tozela album Légende, ezobima, banzembo moko eza wana na kati, nzembo moko eza wana, Ne m'abandonne pas, suka na nzembo moko, titre nango Femme. Misusu 8 mars. 8 mars. Donc nayebisi yo, obima wana na pasi, obima wana na pasi jour album Légende obima. En tout cas bato bavandaki, bazelaki, baoregretter te pourquoi bazelaki, baosepela mpena makasi. Donc après toa mpe na tournée ya Amérique, Amérique. Mpo bazwaki pause par rapport à le 13 décembre ya verdict elingi ekweya. Bazwaki pause et puis sikoyo mpena makambo mpenza efungwami d'ici lalala calendrier ebimi. Eleka wana eloko moparle tokona kotika te sanke na tuna yango. On voit souvent baartiste international, hein, international oyo bazalaka souvent awa, totanga ndeti bakomo neti banino. On voit ye moko so azosala basingle, so asali featuring na motu, motu yango poussé akóma ti na niveau azwa single d'or. Mais oyo ya biso peut-être, bon, quand je dis kotanga ndeti baartiste ndeti Nino ayembi na Fally, ayembi na Kofi, ti sikoyo ni single d'or, ni single en diamant, ni single en platine. Koto ezozala di ya quoi? Peut-être koto na bino nde ezotekama te to nini koto wana en fait eloko? Wana nango il faut tuna bato, il faut wana question wana nde il faut tuna bato bazwi album légende, po album légende eza esu ya biso te. Donc bato mpe basombi yango neti mutuka nde otambusaka, motu moko apeye yango, ekomi ya ye, ekomi pene ya ye. Peut-être mosu azozela mpo bosala bapapier banini, mais apesi yo mpe déjà mbongo, makambo tututu ekomi ya ye. Donc album légende eza mpenza album eza na maison de disque wana, bato yango bazala na Allemagne. Pourquoi so esala baso oyembi kaka na Nino, donc on a plus de chances ozwa single d'or? Mais bino depuis boyembi na Nino ti jusqu'à présent toujours rien. Toloba nini kote wana? Eza kaka biso. Te, bon, naloba bino parce que naza na yo quand même, hein, yango nalobela mingi bino. Mosusu avec le temps, single d'or mpe eza bazwa yango le jour au lendemain te. Il faut topatiente moke, non? Ok, donc patience kaka. Ouais, topatiente moke et puis soki tozwa yango, tozwa yango. Mais disque d'or ya solo eza oyo eza ya mitema bato. Ok, donc en tout cas, eza mpe na kati ya mitema bato, yango nde disque d'or ya solo. Voilà, un grand merci na yo. Alors Sandra, nayebi te bato peut-être bon tala yo, bato peut-être nayebi ke bato. Nancy Aimé Kwalata olympique, Raymond Dikoza Bio, Jolie Kazadi, Mabibi Kazadi, Gracia Kazadi, Adela Menga mpe alobaki na bosani. Héros Million. Héros Million alobaki na bosani te. Et puis Nathalie Bumba, Zéro Faute, Mamari Fana London, Nadège Dubier, Jolie de Jolie, na Chichi Chibola. Ouais, Chichi Chibola. Chibolex. Ouais. Pembe. Olingaki trop, hein? Te, wana aza motu na ngai. Ah, ya lelo te. Titi Chibola, madame. Voilà, retenez bien que le 13, hein, le 13 février, Koffi Olomide aza bon na concert na Kinshasa. Donc affiche yango wana bomona eza bongo bien affiché wana. Donc voilà, de partout botali biso, bo tellement ebele botali biso. Boza tellement ebele botali biso. Bruno Bonkila, un grand merci à toi. Orline Lukesa, un grand merci surtout à Pasteur Warrior. Maurice Yanabiso, en tout cas, toza na yo. Et j'ai pensé directement à David Mombele, boza tellement ebele botali biso, hein, boza ebele tellement botali biso. Blanchard Kadhafi, toujours Val Val. Maramori qui est tellement bien. Papi le roi formule la suka carte illimitée. Guy Basket, un grand merci à toi. Double continent. Boza tellement ebele botali biso, Dadi Mavungu Vungule. Restez branchés parce que ce botali biso souhaité, botala susu banani. On se voit à la prochaine, tu nzamba zongité. Restez toujours branchés, scotchés, surtout soudés. Congo Mokili, toza toujours là pour nous information et puis on se dit à la prochaine. Bye bye.